Magazine Bafumu Balobi et Pesa Melbino na Association Nationale des Initiateurs et Propriétaires de Taxi Moto du Congo. Ani PTMC na Mokuse, Oyo et Kambamaka na Président Zeko Mukanga Kolo Congo, Papa Zwa Moto, Pe Koma Kolo Lopango. Le garant de la nation, le président Félix Tshisekedi Tshilombo. Une vision ne s'accomplit que dans l'unité. Le secrétaire général Augustin Mungimbi. Et si on a eu la langue sage de la presse africaine, Bafumu Balobi. Commune ya Maluku eko vibre na un mois mokoka po na tournoi oyo ezali lancé epai ya ye moko président Zeko Mukanga papa koma kolo lopango zwa moto pe kolo Congo esengeli bosimba pe boyebake jeudi oyo eleki ye moko président Zeko Mukanga asalaki mobange na lancement ya tournoi d'amitié epai wapi asangisi ba jeune ya kontre oyo po ba yeba na kosangana po na amitié na bango kasi esengeli bo simbaki premier match ebetamaki bana ya Maluku pe bana ya Mekau centre ba ndongwana ki makasi 3-0 nde ezalaki na faveur ya bango moko bana ya Mekau kasi botu na ngani ni match yango ebetami penza na convivialité na kimia nyoso deuxième match ezalaki grand match oyo to vivaki bureau national ya ANPTMC oyo balati couleur ya jaune bayaki penza na mobange penza na babis na bango pe na population nyoso pona ko soutenir bango match ya bureau national ezalaki contre bana ya Daipen oyo bango pe balobaki bakozonga simate il faut baliaka ka 2 millions ya francs congolais mukoka oyo président Zeko Mukanga ateli bango kasi botala ndenge babandaki nanu ko animer pona kokumisa ye moko président Zeko Mukanga na mikole uti kotikala tomoni ke ba jeune ebele bazali na lolenge ya kosala mo sport te yango président Zeko asala ki juste lancement ya préparation ya école ya foot c'est-à-dire kalate école ya foot ezali kozala awa na quartier Mukanga ndibo monaki ba jeune ba yaki bo ebele po te bako kana ko beta match ezalaki lelo ezali match moko ya loisir auto selectiona ki deja mo bande ko ebele bande ko Maluku bande ko Mekao bande ko ya bureau national nde ba beta ki ezalaki ouverture ki pe liboso bako zwa 2 millions de francs congolais équipe ami balé bako zwa 1,500,000 1 million pe bako ba landa ba musu bako zwa pe 500,000 me ko suka wana te ba cadeau mususu ya ebele pe ekobanda kozala chaque fois que match tango ekobanda ko beta Esuka kibongo te kondongwana ya match oyo epozaki penza bana ya Mekau centre pe ANPTMC engaye ko beta match ezalaka lokola masekite talande bazai kondongwana kasi tellement ANPTMC ezalaka toujours vainqueur ba beta ki bana penza ya Daipen na 3-1 pote balakisa bango ke 2 millions oyo président Zeko Mukanga ate esengeli boye bake ba franc congolais nyonso e kokota na poche ndenge bango moko balobi na nzela ya capitaine na bango Crispin ndenge président national a organisé tournoi oyo ya lobaki akozana ngamo na biso te nga lokola inspecteur général pe capitaine ya équipe oyo ya bureau national tokozana biso 2 millions oyo ache nasima ya kondongwana oyo botala ndenge penza bana basepelaki elongo pe na population balobi président Zeko Mukanga kolo Congo ozali suka oyebi kosangisa bato pe oza kopesa bato sourire po te bolamu eleke bele Zeko Mukanga liko senga na bato nyonso bazali ko participer na match oyo toyeba ke ezali match ya loisir ezali bitumba te ezali nini te ezali kaka eloko moko ke libota tobanda kozala ensemble okoki kobengisa ba jeune bali ensemble bakobengisa ba jeune babeta pe bala ensemble na kosenga na continuité ya ba match oyo kozala kimia eleka pe malamu lokola ndenge eleki lelo awi ezalaka nde boye papa social Zeko Mukanga kolo Congo alobi na carte